Kosepela olongi, oui, mais yeba ke diable linga bonerti. Ndenge ka balati sur alliance. Problème non ya vie bandi lelo, joue pas dans la alliance. Priez ma kasi kanga libala na yo. Na YouTube po mutala tu alliance et passe. Mais yo loko olongi yango, kanga ba porte. Après ba dena ba ki na la salle de bain. Après ba 2 minutes grâce à ça langa audio lobby ah chaud. Merci na audio tindelinga. En tout cas na respecter sagesse na ou. OK. To so la paix bien ici là. To so la na poster ndeko na pisa bali libale zelo ko sengo to sepeli na poster. Et ya koleka makamba ba mirmire bandino ya makamba panju hey. Nga na va en Afrique du Sud les ketchu ay Afrique du Sud. Tu sais qu'il y bien les ketchu to passer pe bata les ketchu azongi. Après je me suis dans la mouki dans mon téléphone là numéro me commis changement de numéro. Patricia elle que je t'aime beaucoup. Moses Kasongo yo bongo. Et yo komakie changement de numéro, c'est ce qui Brian Gucci, ce qui n'est. Tellement déjà internet demandé ko yinda. To koma ko banga. Surtout biso ba cible oyo. Pour internet to yebani ke ba cible oyo so ba toucher. So ke yinde ko yinda. Na bangi nanga Brian. Neno mona makambo yinde na ba TV boye ba boye no ngasali boye na ji capture na tindeli leke tu na afi. Afi bisinga mais quand on vérifie ce qui est à mobile grâce. Ne sais maman, to comme banga nzambe na nganga kuna koma na ko banga makambo. To seki. Na tinepele ka tu le ka tu bisinga ba tu bolo ba ke ba numéro yo comme la bango et ça ba numéro différent. Mais ça no ekenge ou bien benga numéro na gangele yango bloqué. Na sali kandende ko nga ebisinga pour ne pas aller trop loin. Na bloqué na fanda. Et puis je me suis tout solo là, na conférence, na moni, Angelica Bettingango, Ocho, baby singa, boyana kako lingo. Dieu me voit. Quand il y a bota moi nanga, na bisi Angelica, te, bakosi. Na kula ba conversation tilo na bi, Angelica bakosi ta bango. Et tungi singa, likambo na ebetele kaka, afina lekechu. Et comme kuna ndenge nini pa Angelica. Na kipela ngati. Na bisi mama bakosi na bango, na bi nga makambo oti. Namo na tika na simana mais loko yo eza ngo pe ba draguer ngati muta komelinga na répondre deni ko pa Angelica ça que na muta memele li solo na boya ko cibler que tel muta ko lo bate na kipela ngati apa makamwa yo to le kana c Angelica yo yebsanga na sepela eti ko ba ko sa réunion pour ngana fingama et puis ba élection maman et pas Angelica. Tellement na yebi madame ok to so la bi ke o petit nanga o ser nanga so na biso sili dena yo sala direct mo bo alobi ke panzu kuta so linga Jael alinga meme Turquie ya Kishasa bobe direct sili batine nga parti na benge no bi nene yo mutu nanga so to ngolgo bel kam na TV faut bel kambo eza vérité to ko saati nga Jael est-ce que na sina solo la na yo ni solo ya panzu te nga Jael na betelo ke mobala grâce o linganga o beng sanga na Kishasa et puis memanga Turquie te sko ni solo wana o fonde wana e uti wapi nanya bengo ezaka po sepelisa ba youtubers ou bien po baksa pilipili mungwa to lo baka vérité de peur que est blessé pe bato bota la bisote donc ni solo beti et ça lo kuta bisinga to so la biso petesho ngape bisinga ndeka kena no bia teza lokuta so pena ba bisa kyo bakosi po ngana yo tutika ko so lisolo wana ti ngamo na kotanga na comment comprendre que yana eloko moko ebeta masese ekendaka na beti lisolo bongo te me mutu moko linga sela nga kabali ya lokuta tu biso pena mama Stefano esi nango esi la bisinga ok show ngape na yo kana ndenga bongo bite bebe bakosi yo na beta lisolo mo bongo ti. Tant que yoki na mnona ngati c'est que na yebi ngoti eleki lelo kabu avant la pongi abenga sho nene asali direct mo balobi ke soki okosela ki soki Brian Makambo mama nana magité na solana grâce chaque semaine na solana chaque jour ti
Parce que grâce à sa clause nangati, à sa pire master nangati, c'est une sœur et puis à sa petite sœur. C'est l'homme âge ma pesaka, à sa leki. Donc, ndeti nga bonami tia na place moroboy. Au moins, nga pour mobile, mouta manqué un respect et ça passe. Et puis pour mouta manqué un respect et ça passe. Je parle avec Wadol, je parle avec Afi, je parle avec Nenea, je parle, bah, dans solana bango. Na solana mi bali na bango nanu mobala muta makanga respecter parce que je me respecte na bi ba limite nanga ata na sona leke tu na yebi ba limite nanga ke na ko kende trop loin te de peur que le be manque singa respect moro boy ke mutu mo katolinga la manquer au respect na buzoba na yebi ba limite que je suis une grande sœur na sola il faut na za na limite non côté makasi te pour garder pe personnalité nanga na personnalité à mutu na yebi nga papa dukia benga nga na téléphone. Ta petite sœur m'a envoyé quelque chose. Ta petite sœur m'a donné quelque chose naturellement. Quoi? Western Union dans la autobout. Na seki. Et puis quand papa Douki m'appelle la grande sœur de Afi. Aibisanga. La grande sœur de Afi. Donc au moins que mutobi on a respect mon boy. On a vu non ya YouTube na vie réelle. On sangi sangote parce qu'il n'y a pas limite nanga. Na linga respect ma kasinga ato ebisinga ki on a 12 ans. Ata na ebi ko zana 40 ans. Soka yo tcheko na 12 ans. Nga pola nge koki wa leki. E koki na linga no ki mwa mukete na linga pena na zaka mukolo. Yongo mona ba bêtise musu na linga kota ti. Yongo mona ba kosona musu eza ti ba changa maréchal ya pona mutema. Na ko kota ba bêtise musu steke. To swana ki, to sala ki na mona so na bina swana. Bon ba leki ba na to sala bonne équipe nationale. Exemple ni no pesa. To sola déjà na privé. Na swana mbala Wadol, na sola kana Wadol, sola kana Afi, na solo la kana ba makambo na muki c'est important fona nyata c'était no nyata c'était. Sola muki eloko nga na ko gérer ngote senga Nenea. Allo Nenea, boni, tali eloko et déranger peut-être Wadol yo mekano ko sali kambo ngata msusu na mina beta kuna ekemabe. OK show. O mona ke to so mambo za sérieux. Na rappelle to soli divers muke mais to soli mamba sérieux belé nga linga nga divers trop ti pour divers trop déjà appel à groupe ezano appel à kisongi so d'abord comme 3 4 na groupe comme appel à kisongi nga linga ba appel à groupe ti na linga ba to benga do appel à groupe ti so groupe 3 4 et comme là kisongi la preuve ane no Pamela Shekola kaka Pamela Shekola master na nga Pamela Shekola to nga to beba ne la katikati ya makasi na likomo bakenda koloba donc naoka lokwa neutraliser nga banda na mututi na manzaka makolo akenda ko betele solo mo boy e pa Nenea na Afi abosali ke Nenea ndeko Afi ndeko ezong e pa nanga na benga ina zana kanda makasi menanga mona ko batende na se maîtriser tala siko mutaza abo moto Pamela benga nga bisinga show na loba ki ngome Nape ba hebise ngai ate Pamela yo ko lubalika muna na simate so ki dikam fo benga nga tiko do betel so bonge Barcelona lokola na mi chake ngai buzoba na linga ti to boma moto est-ce que na yenda na TV na bando finga Pamela ex a Pamela naza parmi bateau ex a Pamela alinga ki amemanga na vent abenga nga tete nga sona mi bala batuti o kaboy na master nga dégage o boyeni na leki nanga camarade nanga nazana doya ko solana na linga no bibala ba YouTubers ti so za ka mobile za ki mo ex ya YouTubers na koko yoksa YouTubers pasité po monde na biso to sala kwa famille mo boy to sala so lelo na kwei a bien limatanga moko ezali o mona ba YouTubers boya yo mobile ozati nga so za da ex ya YouTubers be mbala YouTubers bosa nanga na mobile Pamela abandanga no ko benga Pamela lo babu epona yo nga da babiloko na da eleka da pa ba senti pa ba roger na komo mona da mobali yo boyena mo so komo bisa ma be mo so biso so to tonga ka so to za mibali donc fo mena beba na Pamela likamu na ngala Pamela so ka mobali ko tina katika te na lo bisa Pamela yo longwa na lo bisa Pamela na boya ki abanda lukanga Pamela lo babu je refusé et puis jour asuka benga abenga téléphone à Nenea. Oh, Pamela, maman, mouboye page, Nenea benga na si Nenea. Aye biso yo yebsanga no yo kaga soti. Nga déjà boyena camarade nanga no perso espace alito iti. Pour lobby non ça ngo pa fi.
lobi no sango pa nene ya lobi omona ke soki da mutu boy na mutu na kosoka nimero to sola nini yo boy na kamara na nganga to sola ni ata kamara na nga tonga yo atonga nga ipana yo bike na sumba na bilamba etalinga ite ponga deja yo ne loka bokaboni oyebisa nga ngona n pona kabona kamara na nga alors nga no tika Pamela pona yo te na linga respect makasi na tika la kozwa ni numéro na ka numéro so bengala nga na bloka yango pona linga ga bêtise te na linga ga bêtise kutu tenga na linga pona yebi combien de fois je pète le plan donc on a maîtrisé mutu na nga na linga mutu na nge fanda eba capture ya Brian Guchwane bimi ngamu na ibisa afi afi na benga na mutali boso nani ba afina na le kitu na longoli na eko benga odia na bi odia numéro ngo ezo komela batu eza na combien na suka odia bi ba numéro so komela batu eza ba numéro ebele ko identifier yango te nande pe no ta ba dire ka ba numéro ngo sa difika na bité afi muto akomela nga faut exposer pona yeba muto akomeli ngati na monika muto akomeli nga bwana bité numéro parce que ça ya fantomas ou bien ça na batu bazana sima ya bazol ka pe basala kaka ba chantage na sima Brian ngo to exposer ka conversation ngo comme ça numéro ngo pe ebima batu ba benga ngo no to ba soke zalaka nani to seki nazala kutu na side de je me rappelle a fait oh sukola na bi non sukola afi bimisa no capture on la tindela yo exposer no numéro ngo to ba si réellement c'est qui pour YouTube est comme inondé to so ba te wapi Brian vrai wapi ya faux nga na pesa afi autorisation afi a luki conversation ya capture wana abimisi par après te ya kokote bo bala Pamela o ya sima o ba boyana ki jus d'orange ya kokote par après donc capture e bimi na fandi na nga pe na mona boye la capture za na pota benga bi chaud oyebi mukolo numéro wana bengi ngabi te le capture on a ba jeni bali ba sabiso abi mutu mo ba bengi nga ya lobi numéro ngazaki ya ye asepela no mingi yanga komela ki onabi ye mama Brian zo renye zo komela su koma Brian to seki na bengi pe afi tala mutu mo ba bimi abi numéro za yo mais na kana convaincu te po tozo banga par rapport au makampo ngalinga na buzo bati na ninge yo le ka fait pa yo benga ngabite muko numéro na bengi nga show alobi ke asepela no mingi bwebobe kutu na yebie depuis kala azapena mutu solo existaka azane na poto existaka za fantomas te na yebie na pena numéro na ye aloko 5 ayebisinga ka yebie ok likambo seni esilit sikona ko pelisa moto na libala grâce pona zwa nini et puis na intérêt nini non zoneti nini pour makamamo etali nonga na moment o muninga zo souffrir mote me pela moto est-ce que ngana ko yo sa dire na mama Brian et simbate so pena na linga grâce na ko sa dire na mama Brian te parce que elle souffre Brian pas zo souffrir na bolingo bango mi bala ko tala ba lela na makasi sa zuwa moto esala bango bongo ba ko maîtriser zuwa na bango te Brian azaki na maîtrise ya zuwa ti grâce pas na maîtrise ya zuwa te yo moni ba audio zo bima na ba bitumba ba zo bunda ba buni tout ça eza logique eza love na bango no keno ko kotamba comme na bango etalinga kutu na nini etalinga na nini nga konana nga na kinité nga no tala kande ko nga mwasi no pesi ba force bébé ko divorcer te zela surtout za pena poso divorcer tika Brian sa démarche à divorce yo comme ko singa divorce te j'ai dans te chaîne YouTube ils sont déjà les 4 les 5 déjà dozo nga na biso no ke lokota makambu ya batu etalinga est-ce que love batu no bakotaka soki lelo na moni Brian na grâce yebisanga batu so ba sabe mission ba sukapi pour jusque là no ba divorcer te o mo mo keba kebeza jango po bango mi bale no ba zu penate ke mukanda yango ba signer ba divorcer ezaka ba camarade balobaki ba odio somo bimi somo ni Brian akomiti na niveau sa video mama to yebani to abatu to lingati elakse ke zu etondi tia lobaki to kata basa ba lesbienne nyoso
Ezazua, c'est par amour. Dans ce makamona, nous sommes même la mise à bolingo. Pour ce bras, linga qui grâce à linga, yo pèse un bon côté. A linga bala été. Pour moi, so yo qui dana ba makambo bele. O linga yo bimisa bon côté bala yi. Donc tia bala qui a yo qui laisse qui azaki ko espérer que nena bali fio nazo ko espérer que elle doit changer un jour. Nazata muto na changer ngana beta tolo ke. Pour mo bala solo fa beta tolo. Omoni nga Brian na kiti sa grâce. Omoni nga Brian mutu na bala ki malgré ba ba sa ko loba. Nyo se changeaka muta libanga zate. Nyo so échangeaka muta za libanga zati. Na bando sele be Michel banda ko loba. Yango nga kutata Brian alinga ngati linga no mi bala batuti. Mobile no YouTubers oyo kangati na vandi place mobe ke mobile mo YouTubers a beng service to ke mela na ba jewana no yela ngaiti botu na senti jour a bela na téléphone lingalo na katela ka tonga nga se émission pa ken piana nga na bengi na nga vela nga po kela ki le robete matolo ya mona na kalela ba ken tinda no $20 na mpia kamona jaeli show tikanga kuna ken tinda na ngaboni boy ona na mutuma nga pia mboti na pase nabi ezambala suka benganga no sono nini na luka exemple fini to solate o fi moto solate mobile na benga la no pongi pono yambete pe no solicite e ba no ndeni yo muninga youtubers ya kanso pe to sangsa biso tuni de la moko e ba no ndeni so za vie nanga no société ki vie nanga na ba vie be to so la bongo vie nanga pene kati momi na youtubers mais tango so na vie o ko pa ke vie o akraka momi ne fort lo ko ezanga kande ba kutana ba solula bana ba problème kasi ya love ba mi bale mais eloko ezanga nde muta katikata atutsa bango ma vie ngamna atutsa bino bozongana la no pongi bozongana mona oseka shona bi bozongana o comprendre donc soza youtubers okolinga mbala muninga no youtubers ti ba betizo jour saka angaje na linga sukolo bate pona za na ba bombi moso na bina tomboka bate be bokima youtube omoni bato no so na lo pasane bato so zaka ke oh ex ya Karine il faut bimana x ou y nga na uta ko sala émission pa jazz ka vulu na ba mutayambanga na émission zala saratola ayambanga na émission tala ba photo ya fille moko ya youtubers e ya ala na ex mo be garçon no tanga kombota uta poto ba vidéo wana e ya je me ba c'est wana saratola kuna comme ba succès boité mais aolo ba avec assurance non ba vidéo wana ngasa nango mais ndenge pe saratola olobela on dirait pas ça nango et monsieur si na petit sara wana vidéo bi ona nango tango si sara comment expliquer que ba vidéo ngo kuta pesa ki sima moi mama kwanza na bi sara na vidéo à la vidéo mais fille wana balobana na sarate mais sarata la ke na mwasi na boti pe ba basi na ko exposer ndeko na nga mwasi te sara na ndimite ka panza vidéo na atinde poso sara tindela ata mutu moko me panza na ponga za na ngona téléphone na benga blessé de guerre kuna ba archive za la ka ebele mais jamais de la vinga na zo vidéo ya muninga na nga mwasi ni dite na ena ke ko poster yango bena tindela ta x-tweet na osala ka ngoti surtout youtubers to solo la ou pas na osala ngoti so yo tinenga no ba vie solifo ebi ke solifo ti o ko na bakanda boite comment yo za confesse na makaso ke tinanga ndilita fio so YouTube na YouTube to lingana te boso na publier te vie solifo mona show za pena te show sola bien ba fi à YouTube côté pa na mona na longola Sarah to na bi Sarah sana ne ba guerre masala ba guerre na motema te poso za ka fi wa za na n mais vidéo fi aussi ba publier ngo Sarah mais aolo baneka maza pena bato basana ba en na mitema te pour la limite que Sarah efface yango na ebité o tshela mutu munoko mais vidéo ne zala pa na yi na seka na ngaka donc bolongo na mama mwa grâce o Jaeli show alinga ka diembe la soki makam etala na diem ba beza mnena kutelekela makama baniki na kokokotela ngope mbongo na tepe telefone nga ngo pesa pe ba point de vie na scène nga ngoti
téléphone nanga blessé de guerre ezala ba archive batu ba audio ba makambu nyonso na ko lamsa dossier siko pa na bani ko finga batu na bani ko loba yoku to bota bana to obota na trois papa pa mobile na suka yeyo na chepe photo ba o mepe photo mama bango na miniature yo mo kama mono za na makambo nde nini yo zala danseuse na bimi se do archive no ki danseuse parce que ko répéter kala o leli pena mono za ngala maboko. Je connais ça la ngoti. Na mon ango et comment va passe-temps. Et comment va passe-temps. Non ça la ngoti. Pour na zana besoin na ngoti. Na na posate batuba lobela nga pour na ça les missions X to Y. Nga pa na vana ni na tano j'ai le show bon na simba succès na bon na tano comme nga pendant 3 ans. Na za ki te ba fingi ba lobby ba imili. Oh don na za kan des star Na bande komi yebati Ngaza okasaka funga na toucha batu bako nga funa toucha ka batu baleki njoka nde batu pe fwa toucha nga pona za danger dona makambo epinde na ozonga bo na kobeta kali sola mutu na site na ngati bomona nga na page na nga na poste à n'importe qui te na poste ka be mission batu te na beta ka masolo batu te etalinga ite o alinga aza fidèle à Jaël Show alinga Jaël Show Olanda Jaël Show o nga no sala Alinga ngati pona tanga komba XY te pona osa kufinga ba na TVT. Wana sina longo étape wana na changer étape. Na changer étape na lo basko ke moi na changer étape na fandi. Na faye nanga. So mutanga zong sanga na étape akala. Nga mutema ngeza lokwa décor. Isuka nango pa pamba. Suka pa pamba. Botika grâce panju pona micho azaka panju. Botika gas panju, space barosuka, basuki. Etalinga te makamna bango, makamba coach ezaka. Coach. So na yebisi bido ba message ba fille à YouTube se retrouver na fona coach. Bosa ba crise. Boko sala ba crise. Ba toka ba benga lesbienne, ba capture na bango. Coach na linga ki na selo anniversaire, ezana plateau. Coach na linga ki oh mais yo o finga bat ba lesbienne na ba message do pa coach ke na kolukani ba tutoye ba na raboye bité ngana coach bato ba yebi popol de sema na fille d'ici ba yebi ki popol la vie na ngomoni coach so to ke na nenga normal na nenge peneke to ke na nenge ba famille ezaki ba famille mo boza close be boyebani aloka ba mama leki ozaki na venir bo famille o ba mama leki na biso ne to présenter Coach ako bombe lange logo te. Coach atana ndoto coach ako bombe lange loti. Mena seka nanga so nota na TV mo coach ayibis. Neti ye. Ta ofiga omo seki tala ye kutu 1 2 3 4 tinto no pe capture ne o seki o bomba ka. Coach ko landa bangoti. Neka nango loba te pona mona ki Bat ba mo pesa confiance totale bwena su ko abusé. Poso na yo finga na bato ba komelanga. Na bato to so makambo eza sérieux. Bo bayengati. Bon, bayenga na koko bimiso audio à mutute parce qu'il n'a peureuse non. Pour natal à venir mutu déjà sur bandu bisa ba audio, sur la bimisi audio à mutu. Mutu so fait en confiance ti. A banga. Ba pecho ba bisa ba audio ba a banga yango mo na kokana ko bisa ba audio ti. Na koka tester là. Maman formidable, Stella boyo. Yo bogo. Omoni. Donc je voulais juste éclaircir dans ma camouya grâce. Nazakuna te, moi pour moi, grâce à ma petite sœur, comme na bangona panju eza entre parenthèses, ça me regarde pas. Soki bako bongisa, soki bako divorce, ça n'engage que couple na bango. On a souvent ça les amour des osa bango bongo, bako ko maîtriser bolingo te po balinga na pas makasi. Soki grâce à ça lesbienne, donc panju tango balaki lesbienne, ça la tout au prouver biso qui est au balaki lesbienne mon au commissaire madame. Donc la mukatolalité un homme sérieux. Asa makambo yo sala, mon makambo yo sala. Bat basala ngo avayo baza. Kotaka na YouTube omona ki ba senti basala ngo, ba Roger basala ngo, mais fait na bango ezala ni bali moi. Mais ba kolo kombo biso ba YouTube to mettre za YouTube na biso ka boy na ba ki tumutu. Neti, c'est exemple moi mais c'est pas que doit les repas Sarah tout là.
Donc, ostala Sarah. Oyebi Sarah. Pour yo tala YouTube, ostala Sarah. Au moins déjà combien de fois ba finga mobala Sarah. Au moins ande ba finga Diego Milito. Ba finga ke na ba commentaire na ba mission na ba nini. Si au moins papa Diego wana o Sarah pesa papa Diego. Asa le ka TV ayo lo bali kamba Sarah. Makamba mwasi na ye moko ebima na bana. Au moins tacha kicha yo loba. Mwasi na mobali bakokana te basala bino mibali. Au moins biso basi totina mopanzika amoko ya bino. Mobali aza complet. Balongo ka coach mo basali mwasi. Pendant la que mobali aza mutumo aloba trop te mobali akoya ko faire face na télé te ate tondu elinge tanga papa ate tondi vase tondi garde yango oko sala vidéo te oko sala kande ta yokele ka pasara tala no exemple ya couple Sarah Sarah ben a Diego papa Diego ba tu peux pas comment commenter papa Diego. Mais Diego so beta pa wata baza be papa Diego be Diego Milito mais yemo mutasali ke ba benga mobile ne papa Diego bi poani a comme si mobile na niveau na vandisi na kiti pa papa Diego bolo babo finga te bonjolo Tupac yo bongo mona Paris konzalemba donc avant les kabe mission tala ka ba vie ya bato zo le kabe mission comprend que ba couple na bango ba ça après ba problème ndeti maman bala Diego comme ko ça ba chantage et ça n'a pas problème et ko peut ko ça Sarah to lati ba kanga pe Sarah ko te pe prison mais au moins que a stabiliser ka couple ne ezana bêtise ti ba voice bima esa azo stabiliser siko yo pe papa fandi ça no couple ma comme na bino réunion de famille au publier au publier oluka bo fandi ça ma comme na bino tala kana ngongati ngana eko éclairci ka ki papa moni makambo baliba lati sejela etalingaiti sona na conseil a pesa grâce na pesa ke dans le téléphone mama te ko divorcer te tika mbala bando ko divorcer te tika yenda memo na divorce nepsa kyangu grâce ko mekate c'est là ya memo na divorce mais yoko kendende ya banda omoni donc n'engene éclairci pour le monde ba fidèle de gel chaud solo bate balibala cho buzoba ba buzoba to light sana buzoba bien nako kota 2020 na mambo batute naza mambo belé ya loba na mambo belé ça va direct mais le quoi ce que de côté 2022 to côté suko année on obeki année 2021 no c'est l'autre no va na sepona va na bébé na pesa affection. N'a l'accès combien de fois na lukaye. N'a l'accès combien de fois je suis une mère. Au père na zena posa na ye. La petite genre de promédie. Donc 2022 ce que tout bande ko jiji musana surtout ça qui na 2021. Tout bande ko mon ce qu'on avait 2022. Donc déjà ma fan dans le 4 le 5. Tout bande ko savourer ce ko Jaël Chou. Comprends? Batu no so ba fingi bino filmer ou me là. Hey, asala ke lokote. Akanga mina Afrique du Sud. Boy. Batu no so Patricia Fumba madame belge. Ba nyokwami. Ba ketiket, ba elengeye. Likolo ngo makambuza yo bongolaga. Batu nyos bateo bonzole yo bongo. Ba jeti Porsche ba petinanga. Tozongeli jusqu'au boulot comme d'hab, mais le 4 ou le 5 tout ça ce que j'ai show ya nouvelle famille tout ça vient avec monotonité et puis place to zabolanda donc aba critique film ezati et abota basundola et patati patata et j'ai choisi là et mona nakate na bimarate na kana fruit de mais mutu moko bateka mona na 3 4 5 fois je ne sors pas. Chic palais. Na bimagate okomona nga divagation te na star. Omona nga ni na bar ni na ba boîte depuis na yana sali 3 ans na concert à champagne overdose 2 fois. Na 3 ans na sali 2 fois. Ton ami sala pena rare so promis tient la place mo boité ba chayo te. Omona nga te omona nga maele baba kisango esprit babota manango esprit zate fo loba nga za maréchal na za n'esprit ce qu'on esprit nanga na ko seda ngonde papa mbate na sri direct na lobi wala lobi suna che direct wala ah oh maréchal
Oh, Maréchal. Oh, non, avant de bonheur, on s'est dire que le quoi qui zengi mobu. Téléphone, quand on argument, ils sont solides, ils sont minènes. Pour nous avoir ambitieuse, nous avons ambition, nous avons na ye na kuta bat na YouTube na ye na kangi pas na sa kombo na ekoki wana. Tu connais quoi la sali comme faut na ko sauter une étape musu téléphone na grande étape à téléphone na fingi téléphone compte à rendre et côté la ngambongo mais et bax la ngani na venir. Et côté la ngambongo et puis et ça quoi ajouter nini. Donc maele na pesa na ngamutu position te na beta kali solo vie privée na ngate bato na manda ko beta vie privée na comprendre que vie privée na comme malibanda so na yoki ka mwali kamuke na kata to beta divers mais so ngoko taka vie privée mo comprendre que na manda ka ko seka seka tika nga pardon yo bongo tika nga kaza na mwamuki donc on comprend que na kimo zonga YouTube tika gaga gaga zena ba stress na tika mwana nga fana savre mwana nga boteme na stress na lingite o mona ke no kima oye ba vie privée nga no kima oye ba vie nga actuellement sani no kima oye ba mamno sala pona lingi part na sala kamuta lobati don obimisa azo sande boye o asisende boye na beta ka so vie privée nga te yo tu loza ka ba kamado beta la vie privée ndeko ko betati Kobeta gati. Na sa pa mo na mama grâce bobi misanga s'il vous plaît. Na nzambeti. Na capture la bomone je t'aime te. Bochiko mo la te ke to kutana obona na zeki na ba réserve na obanga na ngapoto komeka mais c'est pas déjà komeli bo. Mais c'est pas déjà komeli bo. De combien na soko bang. De information belé zo les gens ba fausse information. Na rassuré na éclairci ba fan na posa na éclairci. Déjà, mes fans, yama mingeni, tika kolela, yoli kolela frère na biso mingi, laissez les morts enterrer l'herbe, tika bibembe papa mama, ozo sangisa, omoni mutu da kufozo lela, et comme ce qu'on m'a bé, même na miso nzambo comme péché. Tika epe mana kimia, na epe que c'est difficile, mais tika epe mana kimia. Yama mingeni de nous marier, Maria Bwende te ovoti. Dans la ligne bino mingi, mi José, moi ça pembe. L'arvette qui bachiraton, je t'aime. Pamela dit tout à l'heure, Babi de tout l'état, Pamela dit tout à l'heure. Elle est engagée de moi. Puisque mon coco, tozana bino, les 4, tous les 5, aussi le bino kitsoko. Merci à la fidèle dans la sonde pour passer une confiance pendant 3 ans mais vous allez kobunda na ba commentaire pozo bundela nga kakashwa kozonga donc vous qui like ki kozonga moi la nzambe aya kaka. Merci d'avoir nous soutenir ngai pourquoi pas le producteur valable le vieux Gauthier mascotte. Bon puis comment on a yo et ça là qui m'a donné belé changer et puis travailler comme musique merci maintenant qu'on a bombo mina lobaka dans le vieux Gauthier mascotte Bobby yende management mambo belé ça m'a beaucoup naé merci beaucoup et pourquoi pas ya Willy Moucheni papa social le vénérable grand-maître choisi ma tata ye bongo Dabi ba cœur raison mata wana ni wana ba cœur ebele boye nani wana ba cœur ebele boye to ke na bo te bonzo le tupaka Nengi bino mingi bo sambela mi to côté 2022 donc ma grande sœur Judith yo bongo 2022 to sepela ebele ba kufi ba quantité donc na ko kotona makambo batamte mate la bête faut la sera bayanga Durek, Brony Mange Mamengi. Je t'aime beaucoup. Bisous. Ereza ko bonga ma ko lukandinga ko prier na minute au côté lango. Pa maman, prenez vos enfants, priez pour votre vie, la vie de vos enfants. Je suis poche, la maman des enfants motema Gino. Jidanana Ezoya. Patricia El Koussou. Wapi Patricia Fumba, madame belge. Yata Bofatou de moi, je t'aime. Donc, tout bolinga, boye baki.
boke ko s'abonner massivement na site na biso tozongeli site na biso Benata Pon yebisa Benita Lombe to Jali parle plus mbembo toza donc tozongeli YouTube tozongeli page tozongeli Instagram ba direct bana na Instagram donc Instagram to bandi ba direct na ba video ba abonner na nga nyonso boke ko s'abonner na Instagram na nga po to bando sa ba direct sur Instagram et to na ba molo bofungola ba Twitter, bofungola ba Thriller, bofungola ba biloko bele partout là où je suis. Tato zangi pas. Bisous, na se faire comprendre bien pour la batnanga. Bénédicte Bakajika. Ah, Bénédicte Yobaga. Pernick Matiko Bobougué. Pernick Preston. Mouchai Yobanga. Jessica Siangani Fatima. Je t'aime. Asepeli Koswana Bino. Rendez-vous le 4 na le 5. Ah, bisous. Tola l'été, tu m'en pas que ça boulot. Parce qu'au boulot, penez ma casse. T'as qu'à place le génieur de bon casa, le génieur de bon côté mascotte. C'est qu'il y a du surier. L'ingénieur de banque, le côté mascotte. Donc, c'est qu'il y a du surier. Et puis, le surier, voilà. Bon, mon ago, le 4, na le 5. Bon, va s'écrire la mine à mitema. Bon, va s'écrire la mine à mitema. Bon, bêta, ma solo, n'y a sauté. Pourquoi pas ma famille. Papa Duki Kapaya. Le papa des enfants. Mes enfants, Anaïs. Bisous avec ta petite soeur. Bozo Tungsa Philippe, Sabilo, Soubadi Kolela. Ah, Bino Banga. Mon bébé Stéphano, je t'aime. T'as qu'un bébé dans mon ami pour répondre à l'Ibosso. Donc, je t'aime. Que Dieu te protège là où tu es. Au côté de Sika. Nzamba Pambola yo. Apesa yo. Omote mezo zanga, hein. Apesa maman Kimia. Cynthia Wadol, je t'aime la maman de mon bébé. Je t'aime. Yona papa Kimia na koleza. Rabido nyonso. Jika. Jika, baby pal. Le patron de l'espace, chez Panda. Ah, mon petit frère qui avait Panda, Jika. T'as ma bête, bilo, bolia bien. Bolia Jika. Jika, pour nous aussi, c'est pour bataille à la liette. Jika, c'est là, moi, là, quand ça, rabbi, moi, transférer ça, Rangolou. Bisous à tout le monde, mes soeurs, mes frères, bah, tout, na bonne année, pas de rancune, tout ça, bien, bonne année, bisous à tout le monde. Bye bye. Nani wana likolo lango makambuza. Likolo mamamba oza muta polémique. Tika papi via la ligne héros. Babia kene eka. Tika eka la kimia vai na kimia. Bina. Boza ba sogi bolonga kuna. Bolinga nini? Botika eka. Eka one love. Kana hapo mtu nzambe. Bon, merci beaucoup. Bisous à tout le monde. Bye bye. Bobby, TikTok, bébé. Oui, TikTok, tu as bango. Oh, bisous dans les 4 de bandi makambouté. Elenge, bisous tu as sa vie mon monotonité. Oh, yukuto yebit. Tu as sa vie mon monotonité. Bisous déjà, tu as les 4, les 5. Les gens vont voir. Et puis, bon, comprendre que, mon doki. Mono to magazin pia kazo sa makambo. Doti mono sandoki. Des fois faut faire des choses au bas de bon ça surpris et puis et ça là va tout bien. Là va toi va tirer la biso ba 1 2 3 ba comprendre peut-être que non. Elle est en train de bosser. Ton bisous. J'ai de un pisse depuis Kinshasa. Kapali Puta, bisous. Et pourquoi pas Chérika Tomba. Bénédicte Bakajika. Ah.
Brunette. Azapi, ma petite Brunette. Azapi. Brunette Tembe. T'as la fille bassin. Yo moni quiz. Ah. Donc, Jessica, TikTok, comment nini, nakoma Jaël Show. Bisous, nana bossa la fête mayamba finga nga ero, fête mayamba bambo mupendo koya, fête mayamba je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, ma famille, ma soeur, ma jumelle, je t'aime beaucoup là où tu es, fête mayamba, des gros bisous. Valérie Lito, des gros bisous, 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 Litoske, moi la 001. Ah, bye bye. Bon, boss la prière à terre, donc on a 2022, na au sambo. Instagram, Jaël Show, kaka bébé. Mimi Kaembe, Jaël Show. Non, elle en a fait sa thé, bongo. La pessi déjà. Ah, Mali, à quoi qui va la kaka. Ah, bilo, bilo. D'accord. Officiel. Abonnez-vous massivement.